Jeudi et la mobici kabozo kazo kolanda quel boule mag kimia et umena mabota nabino. Désormais, suivez tous les jours sur Cdirect Télévision, votre magazine d'actualité générale quel boule mag à partir de 22h juste. Rediffusion 6h30, 8h30, 13h juste et 18h45. Votre bouquet Canal Plus Easy Molotov TV free sur Canal Kaita 49. Si tu fais laquelle boule, Magia Lelona Lissolo a cessé les faits. Oye, Sengami Bongo, la ministre sommet à Luanda et Sikawapi. Joao Lorenzo a bien Saki Bongo, président presque y a Afrique de l'Est, pendant que Beta Bongo Masolo, Italie, République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président. Yamboka Zalaki Wana présent pendant que Solo là, ba décidé pe ba Sengi na M23 Abima, na mabele ya RDC dans les médias, ceux qui ba yokite, ba ko utiliser Bongo force. Alors, M23 Zalaki na table était, mais Rwanda n'aime ta Zalaki Wana. Yenem ta yokeli bango tote, tokozong la avec force de terre. Mais tika tope sabino ke élection, ezali réalité à Solo, le 26 novembre, Oyo, Seni a décidé bon ko bimisa calendrier pour makambotali, ma ponami. Enrôlement pe kalamingite. Calendrier électoral et qu'aux arrondis publics, samedi 26 novembre 2022, Ndenge numéro 1 et centrale électorale de Nikadi Makazadi a annoncé qu'il y a un liboso, il y a un mandataire, il y a un parti et regroupement politique. Lors, il y a cadre de concertation, Oyo Salamaki n'a parlé du peuple. Annonce Oyo et Zalaki suivi n'a pas applaudissement, il y a un parti prenante. Pour population congolaise, basé là qui y a un makasi. Pé Salami, n'a attendu Oyo Seigneur Zali Kobongama. Pour na lancer dans le mois de décembre prochain, virage crucial Oyo Komema na actualisation et fichier électoral. Numéro 1, ya centrale électorale a réitéré ferme détermination Oyo Azaline Yango et Longone équipe na Mobimba. Ya organisé l'élection en 2023, Nyonso na kote liboso ba défi Oyo se présenté na parcours na bango yoka communication na ye. La durée de l'opération d'identification et d'enrôlement des électeurs est de 30 jours par aire opérationnelle. Il est important donc que vous puissiez mobiliser vos militants, mais aussi la population tout entière, à se hâter car le temps nous est compté. Je vais aussi saisir l'opportunité que vous m'offrez pour annoncer la publication du calendrier électoral ce samedi 26 novembre 2022. CENI à prévoir 3 aires opérationnelles, il y a Liboso et Zaliko concernés, Ouest, Nord-Est, Nadi, province Totangi, Équateur, Kinshasa, Congo central, Kwango, Kwilu, Maïndombe, Mongala, Nord-Ubangi, Sud-Ubangi, na Chuapa. Deuxième Zali, na centre pe sud, na 9 provinces Lokola, Okatanga, Olomami, Kasai, Kasai central, Kasai oriental, Lomami, Lualaba, Sankuru, pe Tanganyika. Yasuka esangisi 7 provinces na est et nord-est Lokola, Bazuele, Otuele, Ituri, Maniema, Nord Kivu, Sud Kivu, na Chopo. Si kato rappelé que Seni a démarré qui déjà dimanche dernier, cascade ya formation et 10 provinces Oyo Bazali ko constitué première ère opérationnelle ya opération et identification pe enrôlement ya ba électeurs. Ekey likambotali bon agression ya Rwanda à travers M23 na SRDC ba diaspora ba congolais ba komi ko telema na mboka Nigeria ba telema ki devant représentant secrétaire ya Nations Unies bongo kuna pona koloba ke non trop c'est trop génocide de l'équipe même na Goma pe population ba telema ki. Ba Congolais et diaspora oyo ba vivaka na Nigeria na ville ya Lagos, ba lamuki na nganzi veut dire kanda na ninga kosakana te, na tongo ya jeudi 23 novembre 2022, pour agression M23 zosala na RDC, bango malgré baza musika, ba boy kotika l'indifférent. Yango, ba organisa ki marche pour na ko protester contre silence ya communauté internationale, face ya invasion ya ba troupe ya M23, oyo bazali souteni na Rwanda. Ba patriotes oyo, ba tambola ki inde, na banzela nyoso ya Lagos pona kolakisa kanda o bazali na yango. Pe point de chute ezalaki bongo na siège ya Nations Unies na Lagos pe na ambassade ya République de France po France ne ezali kokumbela Conseil de sécurité ya Nations Unies. Nzela nzela na ba drapeau ya RDC na maboko na ba effigie pona kolakisa kanda o bazali na yango. Na suka batanga ki memo na bango
peba deposa ki yango na siège des Nations Unies. Ndenge moko pe na Goma population encadré na la police, bazala ki na balabala pona ko manifester pe ko dénoncer inaction ya communauté internationale na question ya M23. Kuna pendenge moko ba manifestant ba deposa ki memo na bango et pa ya ba consultat ya France na ya Grande-Bretagne. En tout cas boyende zalaka po ba action ya boye ezali ko lakisa combien ba congolais nyo so partout dans le monde bazali de cœur na ba FRDC o bazali ko bunda na front ya RDC boyende zalaka ekei ba association o ba soutenir ba action ya Serge Konde ministre ya sport et loisirs ya République démocratique du Congo bango na mboka Afrique du Sud na Johannesburg ba telemaki pona ko dénoncer agression ya Rwanda à travers M23 botala ezalaki somo. Association de soutien à l'action et ministre des Sports et Loisirs Serge Konde Sembo, Oyo ba vivaka en Afrique du Sud précisément à Johannesburg, ba organisa ki mars monene ya soutien na ba FRDC pe ko répondre na appel de soutien Oyo ezalaki lancé et pa ya mokonza mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mars Oyo point de chute na ngwe ezalaki bongo ambassade ya Rwanda en Afrique du Sud, question ya kolakisa na face du monde ke bazali indifférente face ya guerre Oyo ezali imposé na République démocratique du Congo et pa ya Rwanda à travers M23. Nyonso o ezali kolakisa combien ba congolais nyonso partout dans le monde bazali très déterminé pour nous consolider l'isolo et guerre na Est et RDC. Ekei population oyo ba uti kozabo ba transformateur ya sika dont oyo DG SNEL Fabrice Lucinda Pesaki madame Moniangwa soki par la marketing ya Betty ba CTP à Lobeli nini ya kosalela yango. Ndenge bozali komona na bilili bato bazali na esengo makasi bazali ko senga merci mingi na mokonzi na biso Lucinde Fabrice directeur général ya SNEL ba sengi merci mingi ba lobi même umela nde boza komona na bilili alors to kote le mawana te tozali ko continuer biso SNEL to sali binope bosala population sala client o ya SNEL pe sala oko sala nini soki lelo transfo soki lelo boutique la ki molili ngonga mulali ezali pe pone saleli na bino mabe ya lotiliki eloko toko senga na bino bo salela lotiliki na ndenge ya malamu salela lotiliki kaka tango osengeli nango tika kobebisa lotiliki ko salela ndenge mabe yango eza ko chauffer transfo. Bousali mikoloboni yo moko yebi bate la transfo na kosenga lisusu to komi na coupe du monde moto nyonso tout azali na droit ya kokota na cabine te moto nyonso tout te azali na droit ya kosimba basinga ya SNEL population zala vigilante omoni moto akofungula cabine ya SNEL yo mama, tata, mwana, okangama lopango na kabine ya SNEL, senga ye carte na ye ya service. Senga ye ordre de mission na ye. Koko sanate po aleti alati kasket ya SNEL, koko sanate po na alati elamba ya SNEL. Owane kokite, senga ordre de mission na ye, senga carte de service na ye. Bo bate la, ba transfo bo zui. Bo bate la, ba singa oyo tozali ko remplace po na bo sala ba feti malamu, po na bo ta la coupe du monde malamu. Éclairage public, bonne initiative gouverneur ya ville Azwaki, mais bon zimelanga, à part na bypass, nezo pelamwa mouke, mais na ba kwembele, ndeti na ba 24, et pelarali sou soute, manke ya suivi. Nabutu soko tambali na ville province ya Kinshasa na barterre ya minene, oko comprendre ke beclairage public mingi bacha awa ekoma le rôle esthétique a podium po epelaka nango te musala o esalaka po na ko éclairer nzela po e permettre circulation ya mituka na ba peto sala makitoko sangwa mawalo lokola awa tozana avenue de la libération ex 24 minda o epelaka kotoyo eza ya kotanga tango tokomaki awa na croisement avenue de la libération mode des arts éclairage public ezo pela kotoyo
Eza nangote topusa ni mwa mke kota Akademi de Beaux-Arts kaka moro bomoni yao ezo pela. Mususu kotoyo estetika podium epelara nangote. Tomati likolo ya sot mouton oya 24 ndenge moko au akutu eclairage public. Bosana na yo, memulili oyo, echaka ba conducteur veut dire ba chauffeur na difficulté rosarana te po ekreyara ba accident et koma pa la base ya ba insécurité li solo kulu na bino moro boyebi. Hein! Oyo ezali message fort et pa ba konzaville ya Kinshasa, bota la minda na bino bocha kotoyo oniera ba po de flair et koma na ngaka kwa embellir ville net a peine victoire ndenge moko rompo munelo e permettra ba tukozo transport ko kende départ et d'autres mais éclairage public kotoyo sangondambu po ata munda moko tezo pela et anormalité biloko yo eza la base ya ben sécurité mingi koma na ville province ya Kinshasa eke tokene na commune ya Ntsele na Badara tala centre de santé population bazo zula baso yango yo. Clinique Maman Henriette Kayonda ezali moko yaba établissement sanitaire oyo sungaka population yabadara awa na komina ntele ya kozwa ba soin ndenge tokutaki yango awa metan tokotaki na kati kotale sikani ni population bazwa ba soin ezalaki nde sangwa mawa tokoti na kati awa tala bambeto sika ba malade bazalaka internet yango yo kaka ba mabende ya pamba o nde bomoni boye soki maladi ya ye eke balingi ba pembe tumoko bazui ba che karton likolo nango ba bakisidra po maladi ya se repose lokola ndeko mwaso tokuta kiawa ya uti koleka na kaya operasyon mesika zolala yango yo karton bazipika adra likolo toko ti na laboratoire lokola pe libanda bakomaki laboratoire toko ta boye laboratoire ango ata microscope moko totika likomona te mupanzi mususu ya pharmacie tokutika ba karton kisi ya pamba na kati ata ampicilline ata kinine ata kisi moko te totikali ko retrouver awa mawa problème na biso ya paste ozana ba mbetu mais éponge penza ya bien exacte moi si akoya bongo po abota azotala moyen tokobotela ye tokokita ye wapi ba éponge exacte vraiment to rate ba kamo ebele ka partir avec l'hôpital mdene ozana quartier ya badarade o ezaka ka oto ya babaka ebele. Toke na gemena na bandeko basala commerce kolongwa gemena poko kota tina Guadolite tala condition nzela modele ezali reporter na biso za kuna sali constat. Route o bozali komona ezali route o uta gemena e kota ti kokende Guadolite kasi etana ngo ezali Pardon, wana bolkela yango kombo. E koma na eta mabe makasi, nzela mabulu, na route ya mnene, oye koki ko permettre pe population asala ba trafic na ya commerce malamu. Kasi eta na yango e komela, pasi pe mawa, ya kolobambanga pasi, bino moko botala ndenge e koma. Awa! Transport ezalaka moko motonde yango basayelaka me moto yango soki omati na etanzela ezaleli okoyoka nzoto pasi lowa mutauti kobunda bitumba kasi kouta gemena ti kokende Guado ezalaka na esika moko bapemaka oyo babengaka kawa oyo batu nyonso bavoyagera na line oyo bapemelaka awa mpona koluka mwa eloko kolia po soko rate awa okokemba na degre basekusi ezalaka na nzela oyo soki libumweza na eloko te ndimelanga okoyoka ya yo yoka communication tosenga na gouvernement bamikobongisela biso nzela ya po modele tofande de plus bakonzi ya mboka badepute national ya noru bangi botala bino moko ndenge nzela oyo ya Guado ekoma kasi population bazolela basengi kaka bobongisela bango nzela oyo po bango pe basalaka ba trafic na bango malamu ya normal te nzela munene boye penza na eta osonya eki winner beta na 500 fois ya pamba winner.bet present winner loto fini wana bozo beta winner
Bonsoir tout le monde, je suis très ravie de vous présenter ce tirage du jeudi 24 novembre 2022 car il affiche un jackpot Win 4 de 12 671 000 francs congolais mais aussi 22 253 000 francs congolais pour le Win 4 double. La condition, vous la connaissez, choisir 4 bons numéros sur vos tickets. L'avez-vous fait? Si oui, nous passons au tirage. Bonne chance à tous. Ce tirage se déroule sous les vigilants d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto mais aussi d'un public témoin. On accueille, madame, messieurs, le 40, notre premier bon numéro. Le 8, notre deuxième bon numéro. Et le 30, notre troisième bon numéro. Et pour finir, les 34 et donc notre quatrième bon numéro. Je récapitule sur vos tickets, madame, messieurs, il fallait trouver le 40, le 8, le 30, mais aussi le 34. Avez-vous trouvé cette belle combinaison depuis chez vous? Si oui, je dis félicitations, sinon avec plaisir, je vous retrouve très prochainement. Prenez très bien soin de vous. Au revoir. Tiniwana boso beta. Koka mwende kanina ka bima yanke, akoute na malchance na mwese alokele. Deux semaines, bazalaki ensemble, pese emo na souka pesite, nekwa leli, ebungi. Mokili omo na makambu tambola na République démocratique du Congo omo na bimbangu na yo bota la scène oyo esalemi awa na RDC nde ko mwasi obozali komona ya pembe boye komo na ye Debora babengaka ye Madebo Madebo bakanga yesu kya balabala kaka ndenge bozali komona atambola na ye akuta na jeune garçon babeti cop jeune garçon ebisie Madebo na lingi na zoyo contrat oko mamwasi nanga panda deux semaines combien Madebo pa zongisi papa deux semaines wana ya problème te luke langa gasa 50 000 nde ko mobali andimi ame Madebo na ndaku te wo akomi na Madebo na ndaku ba akomi ko vana na Madebo deux semaines ya libala s'il vous plaît nzoka na mutwa nde ko wana ayebaki ke awesikoke Madebo kote pe ya Madebo ye pazana ba prise na ye mutu na mutu na prise na ye deux semaines ko kakate koki Madebo ye a rappelé yaya yaya olobai nanga deux semaines ko kakate koki pesa sa 50 000 mbala moko nde ko mobali akomi ngando akomi ko bengana Madebo tala petit die Petit tala, longwa. Madebo, ayoki pasi, ayebisi ya yaya. Loko lo bengani nga, probleme zate. Kende kasi, omo na makambu na yo. Yaya, tika lakata, tika li, Madebo pe, akei. Nde kwa vandi, avandi, ayoki posa masuba. Ake na toilet boye, afongole tireti boye. Ema, me. Ako mi pla, babungi siye biloko, s'il vous plaît. Azali sus na eloko te, atika li kaka bongo. Abandi ko rougir les yeux, ako mi kolela. Abengi bandeko na ye, balanda Madebo. Bakutibe Madebo. Madebo alobi na bango, ya problem te. Mbongo na ye, sembongo na ye. Soki sa 50 000 bimi, ako zongi sa biloko, yuka communication. Ya Madebo, oze kolo nini? Olobi? Tiko yo Madebo ra Soki baye na mbongo na yo, okosala ndenge nini? Eza, kama zuya pese na mbongo na yo. Koka mwa diskisyon nyo so basali, entre bandeko ya papa wana ya mobali, na Madebo, na maboko pe, sa 50 000 ezate. Ba lobi na Debora, ape sa bango de jour, apre de jour, nde, ba woyo kofuta mbongo, po azong sa biloko. Kasi koka mwa, ezalike, bandeko ne bake luka mbongo boye, e bongo soki baye, apre de jour, bakuti Madebo azate. Tala, sen o ezali histoire vre, ete ya yom to tikali, po, mwa si azalaka yu mate, azalaka pezo bate. Tala, saka na nyoso, kasi babungi so, nzela na yengebene. Nende kwa zaboye, kidilu na kidilu. E boru wana, soki bapeso mbongo, kuzonga yaya. Ekei! Na kishasa soko tuti mutu aksidan yone mutu kozo makofi ya mingi baki marako kamwa. Tala ndekwa tuti mutu akufi sur place na ba policier, na FRDC ba chee maboko niyo sagi nango elela ekei. Aksidan sa
amis, tozali na batete la sur boulevard du 30 juin et Paiwapi, population balamuki na tongo bayoki sangwamawa et pe sipango pasipo mwana mobali bomoni boye kisela azo mataneti bakuta ba magasin kuwele la nzela na vitesse ya makasi mutu pe na kokatisa alongoli papa sur place papa kufi tala ndenge makile zo kule population baye wana boye en lieu et place bata nanu ndekoyo azuli kama oyo ke bango ba wele na bango pena chauffeur tala simbi maboko na poche bazo luka babimisa soki nini solution ko zo batiki bango bazo ki pena chauffeur ko luka ko botola e soki nini nazaki nango ya ko kamwa na officier sur place s'il vous plaît on y attend à encadrer ndeko mais ye patiki population basimbaye akoti na je hey, yango to kosenga na batambusi mituka tango zo bimoyo tambo na nzela yebake confiance ya mutuka elekela kayote po fwa PR moro sala ma papa tapi neti ta papa batu abimaki auzonga na ndaku ebembe kutu akota suna morgue ah ya nini kote a Pascal kote a tsanga kuna population ba sepeli po bakanyi bakuluna jen oyo bafandisi na se ye komona ye général Liseke. Donc espère na koyiba ba iPhone pe ba biloko ndenge na ndenge. Bango ba chabas na bango na ndako bozali komona epai wapi bazala kasoki basali opération ba yiba fani na ndako ozali ko la quartier général na baninga ne bakuluna. Tozali bongo na quartier Ntsanga na masina Pascal mingi epai ya commandant tracteur. Oyo atie ye maboko lokola balukisaka ye bazuye batambwisi na ba quartier ba plenya ba monier ba tasala mabe bango nyoso balandi pona ko charger ye oyo zo mona o liseke est vrai criminel e bandi be preuve zali ba bloke bele zali na sina la accepte no pona telephone moko ya iPhone ya nini respect ya 11 iPhone 11 na se zonga kienda tinda kya luka le tout moyen coopérer nanga ayi apa nanga nga ba betizwa na liga yango ti yango to ye awe sika onde na kangie ta ona ye na ye awa esika baninga ne bazalaka na si yo momoni nda ko to ye okuta ta mutu moko azali susi boye nde ezalaka il faut ko traka ka ben civique ya boye oyo balingi kimia te na population surtout ko derangeaka ba paisible population komada tracteur mwana ondongo zuye boye matisa ene chelon po akini ko répondre ki de droit ah kanya makasi zito tuni ikatana o to ezalaka kaka po bilongyo na population isimba te ya kanini to lo bango nini realité toté bakangi ndoki na barumune population bango ba lobi boka ba détail eh salami na commune ya barumbu sen obozali komona ndeko mobali oyo bauti ko tutula ye azwi mututu général e pa bana barumbu bino moko boyebi commune wani za raba yankebele selon ba information to zwi sur place ndeko mobali oyo aza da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 d
Malade, nous sommes allés la fièvre, nous sommes allés malariater. Sans quoi, nous continuons à sensibiliser Bino. Yoka, fièvre, nous sommes allés à la malariater. Et sengeli ko kende ko mona monganga ba sala yo test rapide oyo ba bengi teder simana yango ozwa kisi yoke loko yo Chéri boni ozobela te chéri ezali mamina azoka mutu pasi pe malili nzoto na ye eza moto eza malaria nazali ko pesa ye kisi ya fièvre te chéri to pesa ye kaka kisi ya fièvre te to pesa pe ya malaria bongo te Na kela si bayebi saki biso, soki ozali na nzoto moto, esengeli nanu kosalisa test eye ebengani teder. Pona koyeba soki ozali na malaria, na simande bapesi okisi. Tata mama, ndeko mwasi pe mobali, soki ozali na fièvre, kende noki kosalisa test ya lombango ya malaria, eye ebengani teder. Liboso ya komela kisi ya malaria oyo etindami na mbula matari oyo etali bokolongono bwa nzoto. Oyo ezali maloba ya programme national de lutte contre le paludisme PNLP ya ministère ya santé publique, hygiène et prévention. Pona kolonga malaria. Papa, mama, tolia pete na fongoli yo na moya lelo soki mwana sali fièvre esengeli o mema ye pa médecin. Si manango ba komiki si makambo to medication eza makambo akala esi esila ezala kali susute to li apete yeba kosalela ekei toke na Congo central na centre de formation a Kabondo fondation ta tete ba pesi ba don ya ba machine a coudre kuna abwa me yengo ne a representer ki couple ta tete bonzi melanga ezaki na ambiance Kosunga pe kosali sezali don oyo nzambe akinela bango bango banani couple tatete tomoni bongo docteur Benjamin tatete na mama Violette tatete bakolo fondation tatete oyo bazali ko evre na social pe na education yango batinda ki delegation awa na centre de formation polyvalente de Kabondo na ville ya Boma na province ya Congo central po na kosala don ya 10 machines à coudre ya sika na ba accessoires nyonso po ba na centre de formation oyo basala ka ba pratique na bango kitoko delegation ya fondation tatete kumbamaki epa ya monsieur Abraham Yengo oyo azali coordonnateur provincial ya fondation TVC na Congo central sima basala ki remise officielle ya ba machine ba élève ba sepeli makasi yo ambiance Boye bakedon oyo epesami po fondation tatete ba yoka kimbela ndenge centre de formation oyo balansa ki cri d'alarme par manque ya ba machine lelo oyo fondation tatete ba eli bango ba machine ya sika sur place ba meki kotonga na ba machine oyo yoka ndenge zo tonga kitoko très souple na ndenga kosakana te en dehors ya kolesa ba chege chaque mardi ko traiter ba congolais na ba pote ya mbasu pe ko encadrer jeunesse grâce ya judo club moderne oyo ba disposer boye ba ke fondation tatete ba zali pe ko evre na éducation yango bomoni ba action ya boye ezo salama boye nde zalaka fondation tatete bokende toujours liboso Ekei commandant la police ya Tchangu abengani ba mamon ba tekaka tout lo ya boulevard mingi baleli mais la loi c'est la loi Colonel Dieudonné Kangambila, oyo kumela kabongo district ya Tchangu, esengeli koyeba kazalaki na terrain pona kobengala batu nyonso
oyo batanga bongo tout le boulevard nyoso oyo ezali na kadre assainissement po bino moko boyebi ke aéroport international ya Njili ezala bongo na Tchangu donc ba continue so bayaka balekaka nzela oyo alors ndenge population batekela bapemelo makadam ezali risque permanent pe ezali bongo bebisa image ya mboka yango nde ejustifie de sante na ye kaka nde bozali komona na ba element na ye bazali kosala mosala bongo ya communication Opération épave zéro le lambeau pas. Les amis, étape phase de sensibilisation. Donc on passe à l'étape de vitesse dans nos camabinons, dans notre futur. Donc on amène l'étape dans nos camabinons, avant les années. En tout cas, zali ko singa na population d'ici ga changu bozo na conscience. Tangu bazali ko peksa bino kote ka pemena boulevard ezali ka pona bien na bino. Imaginez sikoyo chauffeur ne ko la vitesse, frein silie, suite e ko zala nini. En tout cas, longonya na colonel Dieu de Kangambila pona musala kitoko zali ko sala. Eh keyo. Oui. Comment on a bébé Maraville, tant à Botamaki, on dirait le colonel Bimaki Liboso, modèle Babenerango, mon attaque à défaut, le colonel Mounen Moussoumou qui est maman 5 SOS Po, Bazo Bateba Osala Nini. Tala, passe Yakobota, ma maman de Baeba Kayango. Papa Salakana Ekaka, Mouche Zemi, Kasi maman de, pour la robe maman à 9 mois pour Misaye, Akoma Moutuna Mokili, et Salaka processus y a réalité. Neti mwana bozali komona tozali bongo na Masina na quartier 3 komona ye ma ville a merveille mama na ye komona ye mama Esther mama bomoni boye kasi mwana azali na problème moko ezo senga implication ya mutu nyoso ya mutu ya malamu po mwana yo bomo ina ye zala mulai pe vi na ye ezala ya kimia mwana tangu mama na azali na zemi condition za ki pasi deja mama mjele la ki zemi papa akufi atiki mwasi na ina zemi Pasi wana ya kobote komi na ndaku mama kobota mama moko quartier ye lisungi asungie abendie mwana kaka ndenge zalaka kasi lokola zaki na maîtrise ya position ya mwana te mwana bimi a forsa ki mwana bimi lokolo ebukana na lokolo kobukana boye oyebika ndenge zalaka esenga ba kenene hôpital ba tana mwana lokolo nego uza ba docteur balobi mwana na aja mukebo e mwana basala ye lokolo ezake il faut Mwana apusana swat boke na radio mama na ye azumwa ba mwaye ko kangisa pa ya batu akena mwana na radio ba koma boye basali pe radio malamu kasi tang batali resolution ba docteur balobi il faut mwana oyo ba cha ebi bende na kati ya miku apo mikozo a forme peut permettre aske atambula a la longue mbongo ya ba operation wana nyoso ezate na maboko mama azalaka ye moko yango aleli liboso a kamera ya quel boule mag Ba porter secours et pa bande ko mitema malamu surtout ba mama o ba bota o ba ipasi ya bana na bande ko oyo bazana na koluka bana o ezali canal ya kozwa lipamboli ya nzambe na nzela ya kusunga mwana oyo bukanga mitema te Jo sala nga pasi mili ko mona mwana na ngai ta o mwana nga uyi ko tambola mwana nga vandi na se na usiye na batombe na zuwa mwana na ngai na zuwa nga mama Réalité nyonso eyaka na mokili bato bazelaka yango babengaka yango te kasi oyo eza réalité ekomi olie ya koloba gauche droite ya kotonga tope ya kokanga bandoki eza kaka kosunga soko tudi sami Contacte quel boule car n'engue zalaga pour nous consunga mama ou na mouana na ye. Ah, vie. Eza passe. Misus bazo luka ban, misus bazana bana, mais car ba réalité en dengue na dengue.
ekeyo. Page rose na quelle boule maga makololo vaut mieux tard que jamais lobinango madame Violette Tete a pessi joyeux anniversaire na beau frère naye Baraka Ngongo Fumumba wazali bongo coordonnateur ya les enfants d'hébergement mama ta tete Violette pe couple mobimanenge bana bazali na yom tasoki parana ngomi mingi soit mi kila pota zon Kinshasa pe na niveau diaspora zali président ya miss et monsieur la diaspora. Ils ont quitté le pays, ils ont en Belgique, ils ont en France, ils ont mais ils que du bien, que du bonheur, ils Barak, de la part de Maman Violette, ta tété. Aujourd'hui, c'est ton jour, nous nous sommes décidés de te faire le bonheur que tu mérites. Tu vaux tellement pour nous, que le monde est sans rang, pour ton salon pour l'amour. En ce jour si spécial, c'est nos cœurs qui te parlent. Organise Cécile, Tintin, c'est comme ok. Bandeko, tu as un peintre moko, a peint bien, ayako peinte, le biso nanda ko mobimba. Ponga moko, na koko peinte nda koute couleur ango, ya matata, ya matata. Ba maman, e boa kitoko wababi, papa, pesa maman bisouko, et ça va bien. Eke yo, oui.